bote na bino banso bandeko baye bozuli baku ya kolanda biso na kati ya emission na biso mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo na kati ya calendrier negro africain tozali bongo mokolo mwa kandu mwa mwambe sanza ya zomi na moko mubu kama kwa na tukumisatu na bosukisi bopemi ya minei pe ne eleko ya kisiu. Oyo ekei bongo kubalana na calendrier gréco-romain oyo tozali mokolo mwa jeudi 11 juillet 2019. Na mokolo ya lelo toko beta kaka sete na likambu moko po 11 juillet ezali date moko munene oyo esengeli evanda na mutu ya kongole moko epesa mayele epesa pe kanda po ezali mokolo oyo Belgique elongo na ba alliés na enyoso oyo boyebi ba États-Unis, ba Allemagne, ba France, Italie, Vatican et autres balinga kotika bomengo ya Congo te basala kilisusu mayele mabe makasi si makaka ya mikolo zomi na moko 11 jours seulement baluki ba reconquérir lisusu mabele ya Congo kasi na mayele mabe na bango badongolo miso kaka ndenge basalaka baleki na sima ya mwana mboka Moïse Kapenda Tshombe po baluka kokata mboka na biso na Katanga po ezalaki poumon économique ya mboka soki bakati Katanga ba richesse nyoso ezongi lisusu na maboko na bango gouvernement central oyo ezalaki dirige na nationaliste Mbuta Lumumba elingaki ezali lisusu na makoki te elingaki ezala chute ya Congo tala mayele mabe ya mindele de Belgique oyo tosilaki kosigne na bango ba accord ya independance basilaki na koviole accord wana na sima ya 11 jours po batindaki ambassadeur na bango na état Katanga oyo esalamaki ba gendarme Katanga bazalaki en collaboration pe formé na armée belge pe mbongo oyo ya Katanga Franck Katanga yango pe ezalaki kaka Belgique mutu asimbaki makambu wana pasi pe mawa peuple congolais to fungola misu po bitumba wana ezali kaka baza koluka kokobola mboka oyo surtout eteni ya Katanga yango to pesi longonia les raïs kabange Kabila oyo malgré ba menace ya ndenge na ndenge kasi azwaki courage ya ko promulguer code minier le 9 mars 2018 mais lelo ezali ko bundisama nde tozali ko senga na président Félix Tshilombo kaka nesika oyo mokonzi ya kalatika kimboka surtout na likambo ya code minier apikle na yango révision ekoka kozala te biso bana mboka kaka ndenge za koloba le peuple d'abord code minier wana yango nde impa ya makasi lisusu ya le peuple d'abord peuple congolais fungola misu pona mabele na yo pamba te mindele balingaka biso kaka te pe ba utilisaka kaka bandeko na biso ya mboka bango babatami na sima pona koluka ko déstabiliser mboka pona koluka ko kabola mboka basala balkanisation kasi tolobaka yango bakolonga te po ezali mabele ya fumu kimbangu tala totombeli bino banso kandu elamu tika ete kimia ya tata mokeli balongo pe bakoko ezala na bino nde tokutani na manaka ezali koya